Square. Hey, hey. Ah, allez, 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 allez. Ah, let's go. Libala o libala, tuna ntango mama, tuna ntango basopela yo nde masolo. Bakulutu babalakala bayebi nde makambo, baparent babota biso bango bayebi nde sekele likweleloko mosusu. Ouais, abonnez-vous, abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Mac TV. Mac TV, eh ben, chaîne na bino ya ba Congolia, ya ba Angolano, ya tous les frontaliers oyo balobaka ndinga ya Lingala. Donc Mac TV, kobanda Luanda, Kinshasa, Kimpese, Kikwiti, Soyo, Pointe Noire, Mbinda et Brazzaville. Et bato tout bos'abonner. Donc soki mpe bosisi kos'abonner, bozwi savon, bosavonner nzoto na bino mpo bokóma peto. Donc bos'abonner massivement na chaîne ya YouTube na bino ya Mac TV ya master na biso Joe Mac. Ye nde moto aza boss na biso. Donc abonnez-vous massivement. Après kos'abonner, boke lisusu bozwi savon munganga, bosavonner nzoto mpo bozwa moye botalaka bavideo ya YouTube na Mac TV. Ebe Mac TV, ebe YouTube oyo ekolakisa bino bainsanité te, ekopesaka bino kaka baimage ya kitoko, banews moko fresh. Voilà, e Mac TV, ebe chaîne YouTube ya boss Joe Mac. Voilà, big boss Zoro Mabiala, ye mpe atalaka kaka Mac TV. Mac TV, chaîne ya bakongomane na kati ya Bundes Hannover. Yes.